de qui es-tu disciple? De Moïse, de Jean ou de Jésus? Apôtre Justine, oui. Nouvelle alliance de Jésus-Christ. La qui s'abanantela, Mbote na bino balandi ya deki eti disciple. Ya wenzambe apambola bino esika nyonso bozwami. Tozo kende kana kaka na kolakisa bino ke chaîne na bino ezokata te ezali na bino mikolo nyonso bokobanda kolanda kabiso. Nde yango wana toye lisusu epai na bino lelo pona kotalisa bino kaka ke mutuno tozo tuna wana tozo tuna ngo pamba te tozana na susi na bino susi nde mutu ezotungisa biso poete ndenge nini bandeko na biso baza ebele me baza koloba ete toza ba disciple ya Yesu me baza ba disciple ya Yesu te lokolo za disciple ya Yesu te yo za disciple ya nani yango wana bakotangela nanu biso mukanda ya Jean chapitre 9 verset 19 tozo kitatina 28 poto mona lelo ya solo eske oza disciple ya Yesu soki oza disciple ya Yesu te ndeko na ngai tika komitungisa yaka parce que lobiko ekokozala na kati ya mutu mususu te lobiko eza nde epai ya Yesu nzambe atindaki Yesu poete aya kote ya batu sango malamu tangu batu bakoyoka sango malamu babiki bazobika epai ya nani oya ndimi asaleli nde ya kobika lobiko ekoko ya pamba te soki nano oyoki te nde yango wana lelo tozotuna yo mutuna ke ozali disciple ya nani tokia na mukanda ya Jean 9:19 tozokitaka Jean 9:19 Et il leur interrogeait disant est-ce là votre fils que vous dites être aveugle? Comment donc voit-il maintenant? Ses parents répondirent nous savons que c'est notre fils et qu'il est né aveugle. Mais comment il voit maintenant ou qu'il lui est ouvert les yeux? C'est ce que nous ne savons. Interrogez-le lui-même. Il a de l'âge, il parlera de ce qui les concerne. Ah, zelana papa. Ozomona bazolo bete ba disciple mususu baye. Ba disciple wana bazalaki nde ba disciple ya Moïse. Batuni balobi mwana yo bazotuna papa ya mwana. Mwana yo aza mwana na yo abotamaki mukufi miso. Papa lobi eza ye. Mais na yebi tendenge nini miso na ye komi komona. Bazolo bake est-ce que oyebi muto afungoli miso? C'est-à-dire Yesu ayepuete aya kufungola batu miso. Poete muto azalaki avec la bande komona. Balobite akasa komi mukolo azana age yake amilobela ye moko nde ayebi mutu nini afongoli miso. Parce que azana tata na ye. Tala nanu yo. Ozana tata na yo. Est-ce que mutu na tata akoza la disciple ya Yesu? Obosani ke disciple ya Yesu esengeli ayina tata na ye, ayina mama na ye, ayina mwasi ayina na bana. Nde akokoza la disciple ya Yesu. Nazo pesa mukanda tokotanga te na mukanda ya Luc 14 25 26 yo moko mitangela. Disciple ya Yesu akokoza la na tata te. Lokola oya azalaki na tata nde yangwana misu na ye kufaki. Tokiena 22. Ses parents dirent cela parce qu'ils craignaient les Juifs. Car les Juifs étaient déjà convenus que si quelqu'un reconnaissait Jésus pour le Christ, il sera exclu de la synagogue. C'est pourquoi... Zelanano. Tozana banda kwa nzambe bakangi banda kumususu ya nzambe bande konangai. C'est-à-dire tozana ba synagogue, tozana ba temple. Nde balobite soki batu baye koyeba ke muto ya komina parole de Christ bako bengana na kati na synagogue. Ndeko synagogue komitungisa te. Komona neti esele kate synagogue ezalelo. Nde pa wana okendaka wana. Boza na kati na synagogue me oyebite. Lelo siko ndenga tozana biso boye yo moneti bakanginda kwa nzambe me biso tozana kati na temple ya nzambe. Yangwana nde tokoki kokanga munoko te
tozolakisa yo ke yaka tolakisa yo ke nano okomi disciple ya Yesu te, oza nano disciple me ya mutu moko boye. Nde lelo tozomona badisciple ya Moïse ndenge bazalaka aveugle, c'est-à-dire mutu azali ko aveugle bato eza nde Moïse. Nde tata na yo wana Moïse azo aveugle yo. Soki oyini kaka Moïse okotika le pas Christ. Toké. 23. C'est pourquoi ses parents dirent, il a de l'âge, interroge-les lui-même. Les pharisiens appelèrent une seconde fois l'homme qui avait été aveugle et ils lui dirent, donne gloire à Dieu. Nous savons que cet homme est un pécheur. Il répondit, s'il est un pécheur, je ne sais. Si je sais une chose, c'est que j'étais aveugle et que maintenant je vois. Ah, c'est là, papa. En tout cas, place wana ezamala makasi. Azo, alléluia. Amen. Bazolo ba disciple à Moïse bazolo bete pesa nzambe lokumu. C'est-à-dire c'est que to pesa nzambe lokumu. Ko pesa nzambe lokumu c'est-à-dire c'est que ko loba vérité. En même temps bango bazana vérité te parce que baza avec. Nde batuni yeke to yebi malamu ete soki mutu andimi kaka maloba ya Kriste bako bengane na kati na synagogue. Ndenge nini? Bako bengana na synagogue ndenge nini? Nde omoni soki tolobi ke omoni mama, omoni papa na ngandeko na ngai. Eloko babengi di meza mbongo te. Pasteur akondima te, mutu azana mate ndenge wana avanda na kati na assemblée parce que akoya ko bebisa baninga, moye ba ko tsere sumbongo ekozala te. Or Nzambe aza besoin na mbongo te. Balobi boye. Oyo nyonso ezomona na eza ya biso. Oyo ezangi komona na eza ya Nzambe. Tala nanu biloko kendaka kopesa Nzambe. Eza ya yo ubi eza ya biso ubi eza ya Nzambe. Nde eloko ezolakisa ke oza nanu aveugle parce que oza disciple ya Moïse. Parce que disciple ya Moïse akoki koyeba eloko mosusu te, azotala nde oyo ekomami na kati na Bible. Lolenga bakomi ndenge yango. Soki lolenge bakomi ndenge yango, banda obandi kopesa dime eske osopambolama. Bazolo ba mwasi alata elamba mobali te, mobali alata mwasi te, directement yo moni elamba. Olobi te, mwasi akokolata pantalon te, mobali akokolata pe robe te. Mobali okokota na bokonzi ya Nzambe te. Parce que bato bakokota na bokonzi ya Nzambe ka bawe bakolata ba robe. Le mot pantalon n'existe pas dans la Bible. Okoki komona te mo wana bakomi na Bible balobi mwasi alata pantalon te ezalaka te. Mais sikoyo ozana mbongo akosomba maputa te bayebisi yoke mama il faut lata maputa. Lelo tozana ba place mususu pour être mutu à se sentir bien. Ce qui est la période ya mulunge akolata ma robe na ye. Tozana ba pays mususu balata ba robe, mivali balata ba robe. Sikoyo okote bango nini? Basi pe balata ba pantalon ba bisika mususu. Liloba na yo ekosuka kaka na esika batu balata ka ba maputa ou bien ekosuka wapi. Te oza avec le parce que ozali disciple ya Moïse. Moïse ndem tozako avec les bateaux. Na makomi. Balobi la lettre tu, c'est l'esprit qui vivifie. Yo landa ke écriture. Ezo bo mayote. Papa tugenan, toza wapi. 26. Il lui dit, que t'a-t-il fait? Comment t'a-t-il ouvert les yeux? Il répondit, je vous l'ai déjà dit et vous n'avez pas écouté. Nde yangwana tozo ya koyebisa bino mikolo nyonso po ete boya. Ba fongola bino misu. E pa ya Yesu. Yesu ndiye fongola kabatu misu. Pourquoi voulez-vous l'attendre encore? Voulez-vous aussi devenir ses disciples? Omoni ke mutu wana lokola basi ba fongoli misu. Azolo boso tungisanga kana kutuna tuna. Bolingi siko ya fongola bino pe misu. Siko bango balobini. Il injuriait et dire, c'est toi qui es son disciple. Nous sommes disciples de Moïse. Ah bon? Omoni ke ba confirmer ke ba disciple de Moïse bazalaka. Lokola ba disciple de Moïse bazalaka wapi? Bo balobi na mukanda wana balobi soki ba yoki yoka na magambo ya Yesu ba ko benga na nini na synagogue. Est-ce que ba disciple na basi balongwe? Ba yebisa biso nanu epa ya mukanda ya nani ya Actes des Apôtres chapitre 15 verset 21 bazolo banini. Actes 15 21. Car
depuis bien des générations, Moïse a dans chaque ville des gens qui les prêchent. Puisqu'on les lit tous les jours des sabbats dans les synagogues. Amen. Ozo mwana bazolo bete na kati na ville nyonso ba disciple ya Moïse bazali. Bazali côté ya Moïse. C'est-à-dire bazote Moïse. Moïse bateka nini? Na kati na ba synagogue. Balobi te ke Moïse bazotanga ye na kati na temple. Moïse aza kuna te. Moïse bazotanga ye nde na kati na ba synagogue. Tango bazotanga na kati na synagogue bazotanga Moïse. C'est-à-dire aux anans disciples à Moïse. C'est-à-dire les gens qui ont été ya yo. C'est-à-dire yo aux anans mutu oyo yebi yezute. Nde omoni lelo soki to yeto yebi si yo kaka nde kona ngai. Omoni balobia ko zo batem nde tango zo batem nde okokoma disciple ya Yesu. Mbala moko bakiena yo na mai. Mbala moko mai ya kopo mai ya piscine, mai ya rivière. Nano komi disciple ya Yesu te. Bozozo ata témoignage ya Jean-Baptiste te. Jean-Baptiste lobi ngai nazo batise bino na mai. Mais oya ye oya koya simana ngai aleki ngai. Ngai naza na pouvoir ya kufungola ta singa makolo na yete, ya sapato na yete. C'est-à-dire yende akobatise bino na molimo pe na moto. Ndeko tala nanu obatisa maki na molimo, obatisa maki na moto, ubi obatisa maki na mai. Deki eti disciple. Yo za disciple nani? Mitala nanu bien. Balobi mwasa kanga kitambala yo kangi kitambala. Est-ce que yo ozana mutu? Mwasi azalaka na mutu te. Amen. Mwasi azalaka na mutu te. Mutu azalaka na mutu azande mobali. Yangwana ba pekisaka ete mwasi akokoloba te na assemblée des saints parce que azana mutu te. Balobi boye. Tango zamba za besoin na eloko. Ceux qui osa disciple à Moïse, ozali aveugle, ndeko mona balobi na kati na mukanda balobi, koyena ndako azama maboko pamba te. Directement mwasi atelemi akena biloko. Mobali atelemi akena biloko. Yo za mwasi okena ngopona nini? Otangi Bible te? Il faut tanga Bible éclairer yo po mona eloko zo sala. Ozo sala la nzambe, ozo sala la pasteur na yo, ou bien ozo sala la bato. Deutéronome 16. Tika mama na ngai, tika ndeko na ngai ya mobali, yaka. Okoko za lolobi ke oza mobali, nzambe nde ayebi. Okolo ba ke oza mwasi, nzambe nde ayebi. Mengana yoko tanga mukanda nzambe, pona talisa yoke. Soki oza disciple ya Yesu, basi bazalaka te na kati na disciple ya Yesu. Yo moko zwa Bible tanga, okomona na kati na ba disciple ya Yesu, mwasi azalaka te. Voire même na kati na bana 12 ya Jacob, bana Israël, bazalaki 13. Mais tu peux reconnaître kaka 12. Or que bazalaki 13. Baza 13e wana nde azalaki mwasi babengana kiye. Mais yo oza disciple nani? Deutéronome 16. 3 fois par année, tous les mâles d'entre vous se présenteront devant l'Éternel, ton Dieu, dans le lieu qu'il choisira à la fête des pains sans levain. Balobi mbala misa tunambula moko. Mibali nyonso va se présenter devant l'Éternel. Baza la maboko pamba te. Siko yo za mubali. Pona nini muteya goko loba teke ba mama bino botikala. Balobi awa mibali nyonso. Papa bandela. 3 fois par année, tous les mâles d'entre balobi mbala misa tunambula moko. Tous les mâles d'entre vous. Mibali nyonso na katikati na bino. Ba mimoni saliboso ya Nzambe. Nzambe na bino. Dans les lieux qu'il choisira. Akaka esika ya aponi. À la fête de pain sans levain. Na kati na fête oyo ezali na fulu te. À la fête des semaines. Et à la fête des tabernacles, on ne paraîtra point devant l'Éternel le main vide. Ba préciser bandeko. Na éviter ce qui vient pe kotanga ka Bible. Balobi mibali nyonso nde ba se présenter. Mais tant tozo kende na kati na ba synagogue, nde balobi mutu nyonso esengeli aya na eloko. Balobi ko yana ndako Nzambe maboko pamba te. Nde papa memi, mama memi, bana ba memi. Est-ce que basengi mama? Balobi mibali nyonso. Ozo mwana ke tango mutu azali aveugle, ayebite, ayebi ko discerner te liloba ya Nzambe, bazo yebisa nani, balobi pona nini. Te, problème ezake yaka oza la disciple ya Yesu.
soki oza disciple ya Yesu okoyeba vérité nde okomona soki bazoloba mibali yo moni mibali tango bazoloba mbasi yo moni basi ezali te ke oza disciple ya Yesu ozali mwana ya Israël tango bazoloba basi mbala moko yo moni mama na maputa yete il faut comme disciple ya Yesu yango na mukanda ya Jean ezoyebisa biso boy mukanda ya Jean 8 bandana 30 jusqu'à 32 je crois bazoloba nini Jean 8 30 à 32 Jean 8 30 à 32 comme Jésus parlait ainsi plusieurs crient en lui et il dit aux Juifs Yesu tango abandaki koloba bato ebele bandimelaki ye. Et il dit aux Juifs qui avaient crié en lui. Si vous demeurez dans ma parole, vous êtes vraiment mes disciples. Vous connaîtrez la vérité. Nazo luka poete okoma disciple ya Yesu o demere na kati na liloba ya Yesu parce que tozana ndenge tozana deux testaments tozape na deux paroles tozana parole charnelle tozana parole spirituelle nde moni balobi liloba ya Nzambe liango wana tondimi yango nzoka utangi kaka écriture oluki révélation te or que mukanda ya Matthieu 13 34 à 35 ezo yebisa biso ke makomi oyo eza ndenge nini Matthieu 13 34 à 35 Jésus dit à la foule toutes ces choses en parabole et il ne lui parlait point sans parabole afin que s'accomplisse ce qui avait été annoncé par les prophètes. J'ouvrirai ma bouche en parabole, je publierai des choses cachées depuis la création. C'est là nanu papa omoni ke Yesu tango azotelema liboso ya bato ebele azoloba makambo nyonso kaka na masese lokola azoloba masese tango balobi oza disciple eza disciple fo yeba ke naza disciple me ya nani tango balobi ko yana ndako Nzambe maboko pamba te eza lisese omona ke maboko nini ngai na kokukenda nango tolobaki la fois passée pona maboko balobi ke po mutu akoma disciple ya Yesu il faut aller sango sokola maboko bato balobi nakende olia sango sokola maboko sikoyo na maladi oyo ye. Est-ce que Yesu aza incapable ya kobikisa maladi? Yo liende na maboko sango sokola tango zolia na maboko na yo esukwamite maladi ekosila yango moko. Parce que oza disciple ya Yesu. Est-ce que ngana yebisa maboko oyo? Te ngana yelinde makambo Nzambe. Makambo Nzambe c'est spirituel. Ce n'est pas charnel. Yango na Yesu tango azoloba makambo nyonso kobanda Genèse ti Apocalypse azoloba kaka na masese kasi ye Yesu ango ayepo bato babika pona nini sikoyo yakomi koloba makambo na masese kaka ba disciple na ende bayoka ba disciple Moïse bayoka te eza na tina po ete Nzambe amona ke ba ende bandimiye parce que Nzambe atindi Yesu partout te atindi Yesu na mokili po ete oya koyoka andimi nde abikisami nde problème tozanango Kenana na Jean 3:16 bazoloba nini poto mona soki oza disciple ya Yesu Jean 3:16 bazoloba ke Nzambe atindi Yesu na mokili poete Yesu aya kobikisa bato car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique Nzambe lingi mokili mingi afin que quiconque croit en lui ne périsse point yangwana soki yo lelo ndimi kozala kaka disciple ya Yesu okobunga te okokufa te okozwa vie éternelle ba disciple ya Moïse jamais bakokozwa vie éternelle ye Moïse tata na bango ata na Kanana kotaka te bongo yo disciple na yende okokota nde okomona Nzambe okokende te po ete yo comme disciple ya Yesu ezalaka pete te problème ezande yo yina tata na yo il faut oyina mama na yo oyina bana na yo oyina mwasi na yo na bandeko na yo nde okokoma disciple ya Yesu mais tango okokoma pa ya Moïse ayebisi yoke tosa tata na mama Yesu aya ayebisi yoke yina tata na mama au juste okoyina ou bien okotosa parce que Moïse azolo peka makambo Nzambe na muganda na ye ya Exode Exode 20:12 bazolo bete tosa tata na mama oza disciple ya Moïse siko balobi yina tata na mama
tango zo yina nde okomi disciple ya Yesu siko okotosa ou bien okoyina parce que Bible nyonso de Genèse Apocalypse bakomi pona vie éternelle bakomi te ke Exode lobi mabe balobi te ke Matthieu nde alobi malamu te problème ezande ya deux testaments tala sikoyo tozana deux testaments tozana deux chemins tozana deux évangiles tozana évangile oyo awa balobi ndenge mususu ndakisa balobi mwasi akokoloba te na ndako ya Nzambe awa balobi tangu balobi ke Yesu akoya kozwa kaka épouse na ye omoni na disciple na muteyi balobi ke biso nyonso tobala nani Yesu soki tobala Yesu au juste Yesu aza mobali ya nani ya oyo alati pantalon ou bien ya oyo alati maputa ozomona ke te mutu aza na kati na ba défaut lokolo aza na kati na défaut eza évangile mais eza ancien testament ezomema batu na prédiction eza nzela ya munene oyo ezomema batu na kufa mais lelo esengeli oluka nzela ya muke batu oyo bazotrouve yango nde bazozwa vie éternelle tala nanu yo ndeko na ngai oza disciple nani de qui es-tu disciple obanda kosambela kala banda bomwana na yo olobaka naza disciple ya Yesu nano okomi disciple ya Yesu te ndeko nasengi yo nano okomi disciple ya Yesu te yaka tokomisa yo disciple ya Yesu tango okotikala na kati na liloba ya Yesu parce que tozana liloba ya Yesu na liloba ya nani ya Nzambe tozana liloba ya Nzambe na liloba Christ papa tangela bam tanga mukanda ya Romains 10:17 bazoloba nini Romains 10 verset 17 la Bible dit ainsi la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Ozomona ke balobi kondima il faut euta na parole de Christ c'est-à-dire tozana parole de Dieu nde ya mwana Moïse azotambola nango parce que Nzambe abandi kotambola na Moïse mais tangu Nzambe amonike Moïse azana ba défaut aza pe na likukuma alataka pe kitambala Moïse mwana mobali mobimba alataka kitambala na mutu po ete bana ya Israël bamona kemwa Nzambe te siko yo lelo mwasi balobi kanga kitambala na mutu yo kangi yo komi Moïse nde akangaka kitambala balobi kanga kitambala eza pona lokumu na yo za veuve okangi kitambala okangi pona lokumu nani yo za célibataire yo nanu obala te bakangaka kitambala pona lokumu mobali yo kanga kitambala pona lokumu nani ndeko za libanda oza disciple ya Moïse nanu komi disciple ya Yesu te yaka ndeko na ngai natandi maboko nyonso yaka na mema yo omona sikoyo epai ozokende tolobaki ete biso tokokende likolo na ndenge nini okokende likolo nde na Yesu autaki likolo akozonga pe likolo Moïse abotamaki na mutu soki lelo yo ozali disciple ya Moïse yo nde mutu oyebi okozala kaka aveugle ti mukolo nini okozala kaka aveugle il faut oya po yete tofongola yo miso ani ke Bartimée avant azalaki na nzela te oh Seigneur Dieu Bartimée azali disciple ya Moïse azana kati na nzela te avandi pembeni ya nzela siko ayeko yoka lukitu ya Yesu azoleka to yebi ke tango bazoloba nzela eza Yesu eza liloba tozana liloba molimo tozana liloba nzoto nyonso wana eza kaka nzela mais eza mibali oyo ezomema batu na prédiction na oyo ezomema batu na vie éternelle oyo ezomema batu na vie éternelle car soki otrouve yango te yo ozaka na nzela munene nde soki balobi mwasi aloba te mbala moko kangi munoko soki balobi yaka na dimi yo ye na mbongo soki balobi kanga kitambala yo kangi kitambala vraiment oza wapi est-ce que eloko balobi ozo comprendre yango ozo comprendre te ba disciple oyo bazalaka aveugle oyo bazalaka sourd baza ba disciple ya Moïse awa okuta bango bayebi koloba te lokola tata na bango awa bazoloba mais miso ezomona te toke 47 il a attendu. C'était Jésus de Nazareth. Et il s'est mis à crier, fils de David, Jésus ait pitié de moi. Plusieurs le prenaient pour le faire taire, mais il criait beaucoup plus fort. Zelanan. Tokotanga biloko na mukolo mususu.
parce que ngonga na biso bakomi ko signaler biso kuna balobi ke minute esili balobi abandaki kokanga Jésus fils de David. Est-ce que nandega yo yebi Jésus est un fils de Dieu ou bien est un fils de David? Matthieu 1:1. Mwana ko bota mandenge nini? Yo lelo lo bakete ondimeli Yesu aza mwana nzambe. Mais awa boye poete mukufi miso yo a découvrir vie, il faut amona Jésus fils de David. Généalogie de Jésus-Christ. Fils de David, fils d'Abraham. Zela nano esili kaka. Balobi aza fils de David, azali fils d'Abraham. Papa, mwana bota mangana batata mbala. Mama nanga yo mtokenda kanangalia. Mwana bota mangana batata mbala. Ozo mona teke ozali banda, oza disciple ya Moïse, ozali na yo aveugle. Makambo eza na ngwebele bana nzambe. Mais moye to lobela ngwa eza te tozo flasher po ete yo mituna de qui es-tu disciple? Okoko zala oza disciple ya Moïse, ozala na yo aveugle. Nde bakangisa ko bitambala, nde basenga ko badimi mbongo, nde bakenda kanona na bamai. Oza disciple ya Yesu te. Kozala disciple ya Yesu ezalaka pasi. Il faut oyina tata, oyina mama, oyina mwasi na bana, na bandeko na yo. Omina na yo moko. Nde okokoma disciple ya Yesu. Mais potolo belango aw eza pasi. Ndeko na yebisio oyo bazoloba tata kokende koyina papa François nanda kote. Kokende koyina mama Jeannette nanda kote. Tata soki opusani pemene nda kola kiso tata na yo. Parce que balobi ko benga mutu ya mukili teke tata na muganda ya Matthieu 23:9. Siko tata wana oyo nazo yebisa yo. Est-ce que tata oyo ya yo yanda kwa zana mukili te? Ngana zo yebisa yo tata oyo esengeli oyina. Yangwana na sengi yo obanda kolanda chaîne na biso eza émission autolobi de qui es-tu disciple ezo salema chaque fois ceux qui omoni kaka biso landa yangwana nde minute lokola ekomi ya kotanga naza na eloko akobakisa te naza kolakisa yo ke kote ya na chaîne ezalaka nde mbongo biso toza kopesa dimi ya mbongo te mais topesaka dimi topesaka offrande ya mbongo te mais topesaka offrande yangwana na pesi yo numero na ngai omeka kolanda soki mutuna ezali okolanda okutuna na kopesa yo eyano 084 44 068 08 084 084 44 068 08 tozali suna 082 12 70 76 2 nasuka 082 12 70 76 2 nasuka nde yangwana soki olingi obenga okozwaka nga moko nakosenga yo ndeko na ngai nazolela na mai na miso ndengo omoni nzambe azali kotinda bato oyo bayebi kolela po ete bakende kolela eza kolela ya mai ya miso boye te me mai ya miso ezotangelanga na motema naza na susi na yo makasi ya komona ndenge ozali kosepumune mikolo nyonso ke nazosalela nzambe naza disciple ya Yesu me oza disciple ya Yesu te yaka mwana nzambe tangu yo ozali kolanda liloba nzambe liloba wana ekopesa yo bonsomi ya kokoma mwana ya nzambe kokoma mwana ya nzambe eyaka teke lokolo kenda kopesa dim ya mbongo banda opesa yango tala na kati ya ndako na bino wana opesa kadim est-ce que nourriture eza otanga malashi 3 te tanga malashi 3 bien omona ke oza musika na makambo ya nzambe parce que ceux qui opesi omoni kaka nourriture eza te na kati ya ndako ya nzambe oza musika nde omoni Yesu alobi nazalaki na nzala bopesa ngai ya kolia te soki okomi disciple ya Yesu okoyeba kozwa soin ya Yesu po ete oliesaka Yesu opesaka ye ya kolia na nzambe pe aliaka. De qui es-tu disciple? De Moïse, de Jean ou de Jésus? Apôtre Justine Bouy, Nouvelle Alliance de Jésus-Christ, la Kisabanantela, Kila muntu na mungwe, kila muntu na mungwe, kila muntu na
na Mungu, kila mtu na Mungu. Alisema tumwi